tumba papara longisa na mikakata lonyoso longisa ye kolona bomo ah yeswe fondation papa chibo a deswa la gloire a deswa la Papa, motema monene. Papa, yebi kosunga ba caprice abana. Papa, yebi kosunga bana bitike. Papa, yebi kosunga ba veve yeswe. Papa, yebi kosunga borfele. Mbote bande ko balandi toza journaliste na bino ma joli na kombo ya ma shosho a toza bon na kikole na quartier baumbu kande to misana ko tambola ni misana mino sovon no fami to misana ka ko tambola na tambola na tani ba maso ya vivaka ne bana ba viva na na ma fami na bango na ta mama biso ana moni awasala kwanga fondation papa chico a de swala gloire Maman beauté, maman beauté, maman. Ngai ma jolie et bon yonani. Ngai maman Falida. Maman s'habille maman Falida. Maman tu as couté au sala. Babé ngangoni. Kwanga. Maman bi au sala kwanga. Maman papa za. Azali. Papa salaka. Sali zati. Tukuta mama biso awasala kwanga. Kwanga mbo sala ngono ndenge nini? Ubanda ngono ndenge nini nani? Kwanga tubandaka uti na mboka eye. Tubisi bache na saki. Tuche na basen. Oke kosomba mai oye nango. Obandi kupompe. Kuche na kiyunguli boyango tubenga kupompe. Mwafisa inga babenga kupompe. Bona sima kupompe bo sala ngondeni? Sima kupompe so sisi boche na saki. Oche na saki oluki basema kwa oye ekufa pote etanga mai. Mama abi nasima ko pompe otia ona saki oluki basema kwa oye ekufa otia ona kati po etanga mai. Bongo mama. Bongo. Siko tango ko pompa ngo oche na base tangi mai après ça la combien de jours po olamba ngo. Eko sala 3 jours po na lamba ngo. Maman a bien ça là 3 jours pour l'ambango. Ce qu'on a 3 jours on attend aussi sur l'ambango. Ce qui na si ko lamba na ko tiana baba sende na zo balo na moto ko la fufu. Après na ko zwango na bandi ko fina yango na 500 sous na ko nga ya mubesu. Na bandi ko ni atango na libaya na bandi ko katango moko na zui na bandi ko tiana makasa. Yango nde sous na si ko tiana makasa na bandi ko tokisa. Koto kusesinde na kutia na basi ya kukende koteka. Mama bi kutia na basi ya kukende koteka. Suko ni ina yeba. Bosomba ngundenge nini. Baki mpuka ubia basaki. Na basaki. Saki na waba benga nguni. Saki tokuko benga lukula sikriye. Toko benga lukula neti yoyo. Ndombolo babenga kango. Mama bi asomba nguna basaki babenga. Saki mbo somba ngu kombie. Saki neti yo ya mkia buwe 50 mifwa. Mama bi saki ya mkia 50 mifwa. 50 mifwa tu yuto yeba na dolar za kombie? 25 dolar. Mama bi na dolar za 25 dolar. Siko, tango yo teka wano so mifwa kwa neti 25 dolar. Siko, o benefisa uza ebe ntera kombie? Mako yuko uzwa internet ya 10 mifwa. 10 mifwa na dolar za kombie? 10 mifwa na valer ya dolar za na 5 dolar. Maman bi azwa intérêt le quoi ya 10 000 fois na dollars le quoi là 5 dollars. Si ko nengi na ibobi papa ça la kate. Si ko na 5 dollars na tongo bénéficier obimi c'est intérêt 5 dollars na sa ki moko. O le sa bana ndenge nini? O tang sa bana ndenge nini? Pasi. Net na 5 dollars wana so mukola liboso na lambi kwanga na liena na 5 000 to sali wenze tongo na ngo 5 000 tikala ki to sali wenze. Munge na tikala na mbongo na bimisaki. Intérêt malonga penze zati. Maman bi intérêt malonga zati. Kana 5 dollars ana ya bénéficiaire. Ya mwale saka bana. Siko yango po osko bana nengine ba bana batanga kandeni. Oza bana combien? Bana baza 6. Maman bi za bana 6. Bana 6 ana batanga ka? Ba batanga ka. Batanga ka bo na pasika muke. Yango bazotanga kaka.
Nabatanga bona passa mkem ke sutu ntobake no batanga na bekole oyo fele mo konjamboka sile kotia te kara ya bambunga mkem ke tozoluka kara tozofuta na mbonga mkem ke bozoluka bofuta yo bio benefisa le roi $5 sutu te na $5 na papa sala kati bana bawali akawana donc bo vivaka wana bongo classe bana kawana mbongo nda ovandi ya lopango no befutela ndako na vandaka mute ya mawande alubi lokolo zana bana boyezwa oyo ovandaka nga pesinga ndako lokwa na vani na bana donc muto amawa peso lokwa nda ovana donc so bazala lokwa lopango na te mutasombi lopango nae donc apeso lokwa okengela a pesinga lopango na kengela poko toyo ezalaka tanto ba kotekele lopango bi mama te vanda okengela nga lopango timu kolonyo songa na koya siko na koteka na o mama diki donc peloko ni ya passi hein passi ni ozo mona olingi bayo bala na biso na mikwa chiko production pa micho na ma Suzanne olingi ba selo ni lo bayo bala na biso monda ntie mo bimba ba selo ni ni olobi ni po na bata mite mama wa o ba bala na biso ah ba umo ko ba kansa o ba ko kansira ngai na monya olobeza te po passi nde neti kwanga bozo sala ngo pasi eloka roteke zate ona zo sala kwangu mama bi eloka ko sala zate pasi yanga zo sala kwanga po papa sala kate yanga zo sala kwanga seki ya kwanga asomba ngo lokwa 50,000 ezana fa kwanga lena dola za lokwa $25 na $25 na so ateki seki ya kwanga benefisa lokwa $5 donc $5 ana yanga zo bokola bana yanga zo lesa bana yanga zo tangsela bana abi awa ekole fele na mboka na miso amoni yango te yanga siko nengina na yeba papa hein papa tant on a bana $5 au bénéfice na $5 ya lo baranini ah papa zo luka misala izo mwana ndete papa zo tambola na ndenge nyo satanga class azo luka misala misale zati a okay na kimaso asali bosili mutako yebisa eka kambongo lobi ba ofuta biso lobi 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 yango mwasa msala wana zo mola iza kola konyokola nzoto yanga zo vanda msala osale zati donc papa ça l'a raté donc ba papa mbiso aza mason suko na mason na so ki ba bengi yake ko sa musala donc ba sai se ka musala ofeli azu ne mbonguti et so ko sa se ba vanti bon ya nga lembi avai na nanda do papa tanga musala sala ezati donc na mboka na biso musala ezati donc na mboka so za ba to mayele mais musala ezati ta mama biso mama bi ana bana 6 na bana 6 yana so ka sali ko nga te do ndaku ekufinzala so asali kwa ngati doa bana bawa tanga te mino ba ibomiso la nation na mikwa chiko production mino ba tama ba mino ba to nzamba pambola ba to sunga bango ye nzamba lo la otika bino te nzamba ona pambola bino to bibongo pona journal lo mama sokoli lo bana suke zani pona journal lo pe pona mukola lelo te nzamba pambola bango bango mtu bazo sale mission oyo basunga biso babola mama binzamba pambola bino mino ba ibola nda biso na mikoa chiko production nzamba pambola bino mosunga bango babola bayo bazangi bino toza mbuzwi tango osunga bataboe nzamba kotika bino te nzamba kopambola nzamba lingande zizwa bambongo no ne tango na misala boe omona suko bola mwa nzambe ne nzamba kopambola yo pona mkola lelo tosuki nazaka kotambola nazaka na otambola kana emission pona journal ona mama na biso tosuki si pona lomba nazaka na otambola kana emission so souvent no famille no tande bande kona so vivana na mboka na biso no tande ba jeune ka so ndi ba vivaka nazaka na kotambola ni emission na biso souvent no famille un franc po ba orphelin ba li atali a Dieu la gloire a Dieu la gloire merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa, Opesina, Yoso. Merci Colonna, Bongo. C'est la toile en baillé. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Vous
Nzambe apambole ye makasi. Mille fois apambole ye penza to lie kitoko lelo na ntomona te lelo to moni to vivre. Ningi Nzambe azala na yakaba Jesu biso. Tia Nzambe azala na ye na misala na ye. Nzambe atindi ye. Nzambe apambole ye makasi. Otu somba ngwapi? Tena sombi di. Papa si konde akanise mbiso. Na pese merci mingi. Dala neti biso ba veve bo itozo sufrir makasi. Matata mususu bazaki mayele te amoti kono pangu te. Kaka na divanga chansi po ba dimisyon na ndaku. Uwe bito kubanda wapi kusuka wapi. Papa akanise mbiso na kolia. Ata mwa musala ya muke. Ata kukombo la ndaku atani. Uwe sumba kamiso pe. Mukinda kwa vanyi na banda. Ama est-ce que m'avons nous assemblé au cas d'électeur? Papa. Assemblé nous n'y. Te assemblé nous côté. Merci. Merci. Maman, nous allons faire ça. Maman, nous allons faire ça. Papa Chiko babi Nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia les 25 ayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na loso donc Nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikayela kata yimu amen ebele ako bakisa te me Nzambe ya kota likamona yo osala ka boeza la malasuka te ezala ye continue po lobi na lala kinzala na liya kite amen. Amen. Maman bi wumela. Maman bi a wumela. Papa chukwa wumela, wumela. Amen. Boye. Biso ba mama veve to pesi papa su commerce. Vraiment na yoki motema passe. Papa za orphelin na kanisi ba mama veve ezali kambwa mukete esali pasi aza depite te aza na mbongo te soki azaki na mbongo peut-être mbela sali organisation moko pona ba mama oyo e kamusi batu donc esali biso pasi un orphelin aza depite te aza na nini te na kanisi li ba mama oyo tala neti bana mike wana papa tiki bango bana mike. Mais ce que papa déjà a bandi kozwa likanisi ya modelo oyo. To yebite Nzambe soki a pambolie to koma na niveau nini. Yangwana papa na yoki mawapena peso merci. Na likanisi oyo zipona biso ba mama veve. Pona kosunga biso Nzambe pambola yo. Bato mawa basunga yo yo po sunga biso. O to lobi yangwana. Bakisela ye mikolo na se na moye, kunela ye bitumba papa na nga, longisa ye na mikakatalo nyonso, longisa ye kolo na bomoi. Ah, Yesu we, fondation pa. Papa ya bana ebele, papa Chiko, papa Chiko, papa Chiko.
Adieu soit la gloire. Adieu soit la gloire. Zambéranga, pisa et maïele. Bakisse l'intelligence et sagesse. Pona kokamba, banana yoé. Na vision yo pesi kolo nanga. La fondation pesie, oh oh, pesa e maele ya kokamba bangoe. Bakisela e mikolo awa na sena moye. Bakisela e mikolo na sena moye. Unela e bi. Naloba normalement pona bakinyosu. Nengen douzaboui, nani o na mboka na biso. A ebite ke nzali zali. A ebite ke to vivre na nzala. Bon, to bala to bota mali singa na sega mobutu. Ti lelo. Na singa la wamwa langa ba istuwa roi na banzela ti. Ha, po pa se zaga leo, te pa se bane bala bongo mbongo mobutu ti lelo. Bon, moutu lo wa moutu yo papa o shiko fonda ya production. A zui li kanisi. Po ba taba o ba sana ba mboka mikili. Ba mindele ba nani ba okla biso mawa. Nde to viva kana nzala na biso a na kikwe ba Congo. Bon, moutu o a zaga viva kana kota ba mindele. Alors ma makanti watu songu tagi na mbongo ebele so tagi na mbongo ebele akosa ba makanti so minene alors ko la azui raisonnement yo pesa batu nanu akamikate la pote pote o do le garantela ngala passager merci la ko pelonga pote pote sa na sa disfe na kei na ngai ya ona ko lo bapo na papa o ke adie so la gloire ndenge ba komo bilamba la bino elo na wasa na yo lo ba ngwa ici OK c'est ça dans notre église Christ sans frontières papa chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-le. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros, selon ta part. En tout cas, tu as aidé Ndeko pour une initiative pour aider les orphelins dans le Mboka, dans le Congo. Moi, 1 euro, moi, 2 euros, 5 euros, Ndeko Koki, ils ont bien. Ils ont un peu. Ils ont ça, vraiment, mon amour, il y a une image. Ils ont aidé les orphelins, en tout cas. Surtout, tu as une situation en Mboka, les orphelins, les chèques, les bébés, tout ça. Là. Donc, initiative pour eux. En tout cas, ils ont vraiment mal à nous aider. Donc action en tout cas pour soutenir. Donc c'est ça. Naibi ki biso batamu kili to visara mingi wa marambo yo tamu sa fertilité mais ma mama lamu ya ngoto na ngoposa. To na posa ya soutien ya 1 euro na yo 2 euros na yo et loro no moza na ndako. Et la ma ma matériel aux alongo posa pour pesa pour na soutien ya chi production na ban. Parce que totali na moni niveau chi ko sala musala. Niveau organisation, niveau ONG, niveau Tambora. Je suis vraiment soutien à eux. Ils ont une opacité, ils ont une proximité, ils ont une soutenabilité. Ils ont vraiment tant à soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, je suis vraiment en main, en marche, pour me remettre à mon bien, pour me faire un peu de temps, pour me faire un peu de temps, pour me faire un peu de temps, pour me faire un peu de temps. En tout cas, je suis Chico Production, pour Chico Production. Azo zo pena makambo serie abongisa makambo yo no pesa 1 euro no te nazo bonde na kuluma nzambe pesa 1 euro no eza avantage pona bana ngoto tiki na Afrique nzamba pambola bi c'est bien pour suivre nos mbote na kombo na Yesu Kristo tous aba chrétien puis tout ça l'appel na mutunyo so toza na bonne foi pona kuya kutia loboko na ikaniso de kwazui Chico Production azana fondation asali na nzela fondation wana bana huyo ba oufé la babouti bana oyo bazaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana tamususu mwa
espoir mon avenir. Alors yango zo ko singa vraiment na bakinyos to bazana na bonne foi. Baya ou bazana motema ya malamu ya kosunga parce que na yemo kwa ko a ko kite ko sala musala wana. Bisomo to mona rendez tous dans la famille, comme sona kuza na bana mi bale mi satu, mais ko mona ke mbongo tous za meza insuffisant. Mais na Nazelande ko azako na bonne foi malgré que oyo yaza ko zo ko ka même pas na famille na mais a pensé na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé na esika pona kotia bango alors tous ko senga que tous ça l'appelle na mutu surtout kwa ko mona na 1 franc 1 dollar kwa ko mona na 2 francs donc selon possibilité donc où nous avons pu toucher, à côté de notre thème, d'autres sont vraiment qui aident Nabino et Ali les bienvenus. Donc, dans la fondation Achiko Production. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons tous les bons de là, à Pambolabino, à Monabino. Ce qui, moi, je suis là, à Zanga Moboti, à Lé, quand je suis moi, Lipa, à Méli, moi, Coca. Ameli moi mai donc li bon de li na ye toka mu kolona yo na ndenge le ki malamu cela veut dire que za li porte oyo biso to fongoli pote nzambe a pambola biso na nzela wana nzambe pa ko pambola biso pa ko pambola pe mabota na biso alors il est temps que ya poya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe pe biso to sunga na biso na biso na kombola Yesu Kristo. Ko s'abonner na yo et ça la biso bien. Ko s'abonner na yo et ça ko baksa 1 franc pour ba orphelin ba li atali.